Le patriotisme à l'heure de la transition. Au-delà de ces missions régaliennes, l'Assemblée nationale a entrepris une sensibilisation citoyenne sur les valeurs républicaines suite aux violences post-électorales de 2016. Une escalade qui avait touché les symboles les plus sacrés de la République en plein cœur, à l'instar de la Maison du Peuple. Dans cette optique, les députés de la 13e législature, sous l'égide du chef de la représentation nationale d'alors, ont lancé la production d'un livre blanc dont le tome 1 portait sur la paix, un condensé de méditations et d'exhortations pour dire plus jamais ça. Voulant poursuivre dans cette lancée, le président de l'Assemblée nationale de la transition, l'honorable Jean-François Dongou, à mobiliser toutes les forces vives de la nation afin de produire le tome 2 du livre blanc avec pour thème Le patriotisme à l'heure de la transition. Cet ouvrage est une invite à l'unité nationale. Il appelle tous les Gabonais à transcender leurs clivages ethno linguistique politico-religieux et socio au seul profit de l'intérêt supérieur de la nation. Pendant cette période délicate qu'est la transition. Pour réussir cette transition et atteindre notre véritable essor vers la félicité, il est indispensable pour chacun de nous de restaurer sa mentalité en acceptant l'autre dans sa différence pour faire de notre mosaïque culturelle un socle infaillible. J'aime mon pays par-dessus tout.

wônaa a bong di ntebe ôsu ye é nda ba vôre metsin jean françois ndongu a ve mina a yema ne na abaka bèè e é kuiyang étun éyong bi belane dzi si éna koan si da sen ntemane fa sanghlan mefulu ntem ane fa sanghlan mimboan bi naane dzôm dza bi naane mbôr mboko mbot anyon e mbomboo aval ane elat ede ne mbeng manye esi dzam adan mamse ambama blayimale bama sangabo ambolabe osisika alebe bele yambre mosi bo 206 obirle si le nkumsi amosibikia angure ave nkerove ayinne ocuk anjo yabir leg mba onjel assemble yabil depute akala amsibikia atede osagubo okubo ysa oyul odoso de p sa uc odoso oma ban gabu oma bisa bibini oma cie anjo mamantuan bisa mpu esab yleje mba kuma jel assemble jean fasadogo oyar omotede osagbokma yele ak dadua

musolo yibundi bulongo yi gona mu ilima yi mavyogo yi 206 mubulongo bwetu bungabu mambwe manu mamanyoyis mapita adini ba mapalisi mu dibuku mutsani polu na nyangu tukumumutsanu gona mapiti mamutsanu wewuwugona o oh, jean françois ndongu jibu yibundi indawejina elongi banangë botu mupasi dibuku di mubeji mubijetu botu kingu mosi njiletu mosi mindyondya mi mabë mimabio tufubi miamakaka musungi bulongu bwetu bungabu ngabu ngabuajiwono

nono oma hipangina gepotizino zinago moyono wifeone jean franoi ndongo ayeke garondonde bunonden zegaluane kongo azgalani ua z igambi wori nche iyazo azavepieza azavebundakana azgaluani gabiori gayenunde ho pepa moo ezango moo galendendeke pepiie gosongaa nimonga vali nyongo nuna aa abta arere akewani ka kotisa nienwe asebe fedanapoka nchukunyne ndomiegire mipo mitonde nche yawi gabni kamambi ebu. De bochi bas mas mawi muyo manrungi maloli man ma mboanyi Oula mudhianza umapi mateenga bis mabe masad namkali. bakai namujianz mukimu wavebesi mabe mandongi mandongi mabobvebesabukelplnami utsenga besimabehuni mubatamucsehile mubi ingunzu biibi viliainayo alaa ivondu asengasmlo ivondo shamapi saba nakomu ishanga shasumi ulende momamb mamabi mvingunzu byai bi, byabola bi, bi. akhomabweengabesabuaaamaaiyakhanyibw paa valayamblanyiao ivondu samapitishanamanz jeafranois ndonguane nivaltembi meyan nenande amaposiishanga shamuyol mulebesimabeti linyakhani nidinga linyakhani bole mabwemasenge besi mabeni yadaniltondanienge besmabn ltondonanifwesha besmabena muti utorwasenge natondo nfwesha ma besi mabena libukha nnyada lubolanichina chinaboluho utondo chambi lubwe ndilikanyivanani kasukha busu jukakana mikura miura mene metangabɔ náà 2007 meji aƒe na bidukɔ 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 bi ta bidukisi ƒe awɔnba yi aroŋwanyi nɛɛnɛ yi mapitɛmakɛ rap maambe mayi bomita na naga yina dze bidukɔ bidu bi di aƒe bomita na de sɔlɔ Ma na ɖukun wa na nga wa ɖoŋ ede tɛ yɔpe yi mapitɛmabɔ bosonmapi tamati jean françois ndonu na bẹbẹ bakede ya ananga yinajɛ bapaa misi asanga yi ba asanga yi tɛ iwilalɛpe naaje bẹbɛ sɛ donna yimisaka ananga yinaje kebidom keyina kebidokɔ na dambi naaje bẹbɛ sɛ bato kpɛbɛbɔ na ananga yinajɛ yi di wusuɔ. yope ibakelalo nage bese bona imbusakana jingaka ananga inage buse u birombi biebiese mekemekane itime asuisusi baito bebutu na waza biango bweji ibakate nkolamwa 206 mwaminabikasa bavote nkolamwene mwajasa na mitoko mwajasa na mambo bucho kati batu baja binganya elongo ya balepite bajaza aja e nkat isimene balepite bajazasa nkolamene ba poj mkana n ki kmbka balepite bihe akoke bango jean francois dong samhkaango abango bepoje makana tndakib bato baaje mkcno dk kmacheche ndeka eina mine bahaje bayokanache yebeche mongo mwheu isimena masona bite ime masonabiuta mangwanono mongo mamine obweji nalemamoko anye mwechono mavovombemembe tekumbo janyo dii kano kochangoniadono tejangwedekudehi yengwea chengene ibanjeb ijanja lipiti anobendo mosi adonombe vamota oteyeja 0 umabaka misoso mabakanjongodi tome viaatumba e engwene namakutmemecho tangu kuse depiteidaa e ku, ksangumesamapanga wngmtumbadu dine adono pepenadmochebanje atttum jan faoa dugu

dibur bato mbulane mepite megigumbigina berende gisangumu gifuga kugubagara malabena 20 abenyenzilindagu mapita mayakulabena mepite ma me ma transition ne tata jean françois ndongu ne zonzetibulongu bwetu beserende gisangumu gifuga gimuba Le patriotisme à l'heure de la transition. Au-delà de ses missions régaliennes, l'Assemblée nationale a entrepris une sensibilisation citoyenne. Sur les valeurs républicaines suite aux violences post-électorales de 2016. Une escalade qui avait touché les symboles les plus sacrés de la République en plein cœur, à l'instar de la Maison du Peuple. Dans cette optique, les députés de la 13e législature, sous l'égide du chef de la représentation nationale d'alors, ont lancé la production d'un livre blanc dont le tome 1 portait sur la paix, un condensé de méditations et d'exhortations pour dire plus jamais ça. Voulant poursuivre dans cette lancée, le président de l'Assemblée nationale de la transition, l'honorable Jean-François Dongou, a mobilisé toutes les forces vives de la nation afin de produire le tome 2 du dit livre blanc. Avec pour thème le patriotisme à l'heure de la transition. Cet ouvrage est une invite à l'unité nationale. Il appelle tous les Gabonais à transcender leurs clivages ethno-linguistiques, politico-religieux et socioculturels au seul profit de l'intérêt supérieur de la nation pendant cette période délicate qu'est la transition. Pour réussir cette transition et atteindre notre véritable essor vers la félicité, il est indispensable pour chacun de nous de restaurer sa mentalité en acceptant l'autre dans sa différence pour faire de notre mosaïque culturelle un socle infaillible. J'aime mon pays par-dessus tout.